na confiance pe fidélité oyo bopesaka na baétoile ya communication mokolo pe mokolo mosusu tozali na esengo ya kokutana na bino na ebandeli ya weekend lelo lundi 3 juillet 2023 mbote na bino bipai nyonso bozwami balandi ya magazine Kin l'Artus totombeli bino bolandi malamu surtout kimia eyingela mabota mabino. Mbote na bino lisusu tofungola édition na basango ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo weekend passé akendaki bongo ko participer na 23e sommet ya communauté économique d'État de l'Afrique centrale CEAC na Mokuse ezalaki bongo kuna na Gabon na capitale na yango Libreville. Merveille Manza apesi bino ba détail. 23e session ya sommet oyo ya ba communauté économique des États d'Afrique centrale oyo esalemaki mikolo eleki oyo esangisaka ba chef d'État nyonso pe ba gouvernement ebele na cadre ya koevaluer ba situation ya ba pays nyonso ya Afrique centrale. Kasi boyebake week-end dernier basanganaki nde na Libreville, capitale politique et administrative ya mboka ya Gabon. Pays moko, premier Congolais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a participé na sommet oyo. Kasi kuna problématique ezalaki nanu na sommet oyo ba mécanisme pour na relever ba défi financièrement pe lisusu économiquement ndenge nini kosala yango et comme réalité pe lisusu situation sécuritaire ndenge nini na ba pays ebele awa na kati ya Afrique centrale bazali na insécurité ya makasi. Boyebake na 23e sommet oyo insécurité ya est kuna eloba melaki makasi pe cause na yango ba groupes armés ebele lokola ba Kodeko, ba M23, ba Maimai na ba misusu kutu ba oba kombo eyebana nanu te. Kasi boyebake participation ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo esalaki ke ba pays nyonso balobake ba ko soutenir République démocratique du Congo aluka ba moyen nyonso pona ko lutter sur crise o ezali ko demeurer na plan sécuritaire na ye pe lisusu crise économique et alimentaire esengeli esila awa na RDC mobimba po ba mécanisme ekowuta nde na ba réunion oyo ya ba sommet oyo basangisaka ba chef d'État nyonso. En tout cas ba effort ya président congolais ezali komonana na ndenge azali koluka kimia ezonga lisusu na République mobimba particulièrement na Est. Pe ba mécanisme kalate ekozala mise en place pour ba groupes armés nyonso bali mwa libela na libela ba kombo na bango etanga maka lisusu te na kati ya République. Boende ezala boyete Nangambo na ye président ya parti politique MLP Maître Franck Diongo oyo azali toujours yako kangama boyeba que après 10 jours il y a détention na ye kasi santé na ye ezali ko se dégrader selon ba avocat na ye pe bazali ko senga déjà baluka ndenge nini ya ko libérer provisoirement pour akende kozwa ba soin. Merveille Manza azongi lisusu 13 jours déjà depuis arrestation na ye président ya mouvement lumumbiste progressiste MLP na Mokuse Franck Diongo azali détenu na cachot ya direction militaire des activités anti-patrie de Miep na Mokuse. Kasi selon Christian Tshilumba oyo azali avocat parmi ba avocat na ye alobaki ke santé na ye ezali ko continuer ko se dégrader, en tout cas état na ye ezali malamu te kasi malgré bongo azali kaka ko continuer komela bakisi oyo kutu ezali nango pe ya malamu te. Me banda wana soulagement ezali na nte pe esengeli lisusu kolukela ye baswe moko ya makasi po santé na ye ezali ko continuer ko se dégrader. Alobaki ke président ya MLP santé na ye ndenge ezali malamu te bongo azali pe kutu kolia te yango pe ezali kosala ke maladie ekende kaka liboso. Asengaki pe na gouvernement congolais pe justice ya République etala nanuka na ye na ndenge état de santé ya Franck Diongo ezali kokendele eza malamu te. Soki ekozala possible ba libérer ye azwa nanu baswe moko ya malamu après bakoya kolandela ba dossier na bango sima. Awa penza esengeli gouvernement ye moko pe na justice ya République démocratique du Congo elukaka ba mesure ya malamu makasi pona ba détenu nyonso na ba niveau nyonso ya justice koluka ndenge nini ko sécuriser bango kotielaka bango ba soin
ntango botie mutu na kasho oyo esengeli kaka justice ye moko alukela yango solution parce que mutu ya maladi ezali pe malamu te ademire na ba maladie sans que azwa ba soin oyo ezali approprié mutu pe soki aza détenu esengeli ba soin ezalaka pe assuré boye te kokamwa na rond-point Kitambo magasin ezali ya kobeba mabe bafulu bipai pe bipai mosusu solo makasi Kinshasa bopeto to ebite soki kenda wapi Merveille Manza toujours d'attaque bafulu ezali kobotama lokola mayebo awa na rond-point magasin Kitambo Baja et opération Kinbopeto lancée par le gouverneur de la ville Jantiningo Bilambaka bayaka bango moko kobwaka bafulu oyo kokamwa na place batia propriété bango bayaka nde kozongisa bosoto solo oyo ezalaka awa ndeko ya typhoïde ya kosakana te awa soki otelemi pendant 15 minutes kolongwa na yo oke na yo na typhoïde donc kaka bango moko baja yango nde bayaka kobwaka yango selon ba information tozwaki sur terrain population ezali ko déclarer arrêt oyo ezali arrêt ya munene ya ba motard nyonso oyo bakendaka de partout kasi bango bakomisi yango nde poubelle ya kokamo lisusu ezali nini voire même bourgmestre ya commune ya Kitambo nanu atikala koleka awa te pona kotala situation oyo et pourtant population na ba passager nyonso oyo balekaka awa bazali kolela makasi po awa solo ezali makasi kotala nan oyo ebandela Kinshasa fulu jumu suto yaka awa bapine toboka biso babwaka ngo na prince bakodo bone tala basete biso totelemaka awa sute toza na arrêt ya magasin oyo biso eza arrêt na biso tokendaka kaluka tokendaka makapani bafulu oyo ozomona oyo na kati ya magasin awa bafulu ebandi lelo te na bamama bazoka koboka fulu Kinbopeto babandi koboka basalite lelo te salite esali de jour tozoyeba te basalite oyo bazotiango awa tozoyeba te bazotiango wapi baplace ebele oyo basalite esali koboka awa babiloko olie eza awa bato ebele bazoteka awa neti biso tozoteka basolo nyonso toyoka oyo eza gouverneur de la ville Jantiningo Bilambaka avant fulu oyo ekoma ngomba ya Luzizila to ya Mangengenge esengeli kopesa ordre na baagent nyonso ya opération Kinbopeto baluka déjà solution ya kolongola yango na kati ya rond-point magasin Kitambo po boye ezali vraiment malamu te route oyo ba autorité ebele balekelaka kasi salité ezali kodemere opération Kinbopeto oyo kutu et commis déjà na 90% échec pour partout ba foule ezali kaka ko continuer ko bwakama mabe tolobela sikoyo sensibilisation pour na processus électoral oyo ezali en cours Jefte Kimbembe motema ya Kimbantseke a sensibilisaki ba maman pe ba jeune ya commune ya Kimbantseke sur processus électoral bozwa ba détail na commentaire oyo ezalaki dimanche moko très chargé pona oyo babengaka motema ya Kimbantseke Jefte Kimbembe oyo pe azali soldat makasi ya parti AVC ya excellence Didier Boudimbu ye asalaki ba descente erosaka na te mokolo ya dimanche oyo pona sensibilisation na processus électoral abandaki nde awa na route Mokali na quartier Sakombi esika akutanaki na ba mama oyo kutu bayambaki ye na esengo ya defwa te pe basololaki kitoko na ba mama sur processus électoral ndenge ezali kokende banungunungu nyonso o dialogue o boye ezalaki la veille ba mama basepelaki makasi pe na occasion yango Jefte Kimbembe motema ya Kimbantseke apesaki ba mama maputa symbole ya reconnaissance pona bango kolongwa wana akitaki nde awa na avenue Ndwenge toujours na Kimbantseke pona kokutana na ba jeune kuna basololaki pe Jefte Kimbembe a explikaki bango que esengeli bazala conscient po ba jeune nde bazali na charge ya ko développer République démocratique du Congo esengeli bazala prêt pona ba élection ba jeune batunaki ba question ebele ya ndenge na ndenge kasi nyonso ezalaki répondu kitoko ba mama na population congolaise mobimba ngai mwana bino Jefte Kimbembe naluki ko lancer message oyo na population na biso
eza message ya NT, message ya division T, mais message oyo on lancé parce que biso toza plus de laisser. Tozo voter bandeko bazoya, mais toza plus de laisser. Et alors, na ndenge wana biso moko to bikete to kwa to tanga, to yebi ndenge ni ya okoma, biso pe photo zala liboso poto yeba ko s'occuper, to za balobeli. Ya mokali na biso balobeli ya ki manseke en général. C'est pour cela na osenga la ba maman nyonso ba yeba ko se mobiliser, to yeba ko sala loboko moko na Fatih Beton to yeba ko pese deuxième mandat pour biso pe to ko yeba ko zala bien na o Italie makambambo. Na bana enda ko benga tala mafuta ka bel biso. Ba biso na sina biso ya nzela oyo. Ya député so moi mkile to mon to poni to voter ye. Kaka ye to poni ye akeli boso akumba biso na vola malamu e. Félicitations à Chefte Kimbembe Motema et Kimbantseke et na parti politique AVC Mobimba. Po, tangu nungu ezali le pas population, tangu population a une information ya vrai te. Et sengel na politicien apesa bango yango po doute elongwa na mitu. Oyo Chefte Kimbembe osali elakisi ke olata penza souci ya population ya Kimbantseke na Motema yango babengaka yo Motema et Kimbantseke. Wumela Chefte Kimbembe, wumela po bango pe bakotika yo te. Berki Lokale Oyazali, président, il y a ASBL Cap pour un Congo positif. Boeba que a organisé qui Mikololeki cérémonie, il y a remise, il y a brevet, il y a 50 jeunes Oyabazwa qui ba brevet na bango après formation gratuite. Il y a ba chauffeur et Zalaki Bongo na commune, il y a Ngalima Bozoba détail na élément signé José Mboulaï na commentaire Oyo. Babenga kaye mental d'acier bongo ya Kuma Berki Lokale noko dangandi melanga ke na cadre ya koya babongo kopesa ba jeune ya République démocratique du Congo valeur surtout spécialement ya commune ya Ngaliema week-end oyo uti koleka. Président ya Cap pour un Congo positif, SBL. Oyo Azali cadre et alliance des Congolais pour le renouveau accord Namukuse, Berki Lokale. Organisaki, Mobange ya cérémonie. Ya remise ya brevet, ya fin ya formation gratuite, ya ba chauffeur. Awa, na quartier Manenga, précisément na avenue Mbanzaboma, numéro 37, et Sengwezalaki a 2 fois T. Nyoso! Et bandaki na spectacle ya boxe et sika oyo wapi bato na bibotu batalisaki ba démonstration ya ndenge na ndenge sima na yango cérémonie ya remise ya brevet et salamaki na plus de 50 jeunes après ba prise de parole ya ndenge na ndenge yoke lokoyo permettre ma brevet, ma jeune ébélé, ma qui va délaisser, ma jeune ébélé, ma misusu, ma qui va délaisser la société. Alors, ils sont de créer centre de formation gratuite. Donc, il y en a différents dans le domaine ébélé. Entre autres, auto-école, formation gratuite, ajustage, soudure métallique, menuiserie. Coupe et couture, outils pour remettre brevet pour moi qui maman, ma jeune dame, qui formée gratuitement dans l'auto-école va se distinguer pour remettre ma brevet et certifier que va réussir ma test au niveau à centre de mission. Donc, on a lancé appel à ma jeune Nyos. Maya, on est très ouvert. Nous allons à Bazaboma, la jeune Kanissa qui va délaisser la société, qui saute pour cadrer Bango. Tala, mental d'acier, Berki Lokale, Azali très déterminé, y'a quoi accompagner. Jeunesse, y'a commune Yangaliema, Bako Kanakozo formation à Malonga surtout, y'a Ofele. Na auto-école, ajustage et soudure métallique, anglais et informatique, coupe et couture, menuiserie, esthétique, top make-up, pointe bajeune tout ya commune Ngaliema, bazwa motu ya mosala. Bongo yo mutozala ki ko rêve au kanisa ki que Berki Lokale mental d'acier, akoka ki ko organiser ba cérémonie ya boyete awa bajeune Ngaliema bazu valeur du colonne aye. Est-ce que
Tolobela sikoyo quartier Sola na commune ya Kimbantseke ezali enclavé na ndenge ya kosakana te. Population bazali ko souffrir ko vivre neti kaka bazali na village moko na Congo profond nzoka bazali na capitale ya République démocratique du Congo. Élément oyo pona ba détail. Awa na quartier Sola na commune ya Kisenso population ba vivaka neti na village moko lointain zokande bazali na capitale ya République démocratique du Congo Kinshasa. Kasi ba autorité provinciale, ba député provinciaux, pe ba député nationaux ya ba kotoyo ba bosana complètement population. Tala mapangu nyonso oyo bakolo nango basundola po e koma na yango maziba ya mbisi. Mai etonda na quartier mobimba et boma voire même ba avenue batikala kaka na entrée moko pe sorti pe kaka moko. Courant oyo basalelaka ba bambou de Chine lokola ba poto pe basinga kaka ya ba demi installation locale, c'est-à-dire installation na bango moko population. Mai kutu ya kosokola bakendaka na rivière Njili kaka ndenge bozali komona pasi mawa. Nyonso awa na quartier Sola na commune ya Kisenso ezali kolakisa que bana ya banga moyo bazali vraiment délaissé na propre sort na bango. Bakonzi ya Kinshasa Jantiningo Bilambaka elongo na gouvernement provincial mobimba ba élu ya peuple bosundola quartier Sola bozali kozela kaka campagne po boya kokosa peuple lisusu to ezali nini. En tout cas, ya turoyo boyebaka déjà que peuple afongoli déjà misu soki bokosala quelque chose déjà mikoloyo ekozala bien. Bolukela OVD financement moko ya bien baluka moyen ya koya ko désenclaver quartier oyo ekozala malamu. Kasi ya boye ezali mabe. Tellement que population ya quartier Sola na commune ya Kisenso baleli bakonzi bazali occupé te boyebake Monsieur Dieudonné Lupapu oyo babengaka gofre ya bana ya commune ya Kisenso alansaki mokolo ya dimanche 2 juillet oyo misala pona koluka ndenge nini ya ko désenclaver commune ya Kisenso. En tout cas population basepelaki makasi bozo ba détail na élément oyo. En tant que vraiment na yabanga moyo né et grandi na Kisenso, Monsieur Dieudonné Konke oyo azalaka toujours na écoute ya bandeko na ye na souci ya ko apporter bango aide selon ba possibilité na ye mikolo oyo lekaki boyeba ke akitaki ye moko en personne awa na quartier Sola pe wapi gofre ya Kisenso ndenge babengaka ye ayaka kosolola na bandeko na ye pe ayokaka bango kasi alakaka bango ke akosala quelque chose pona ko soulager bango na ba difficulté oyo bazali na yango selon ba moyen na ye. Noko kasi mokolo ya lobi dimanche 2 juillet nde Monsieur Dieudonné Konke Lupapu gofre ya bana Kisenso ayaki kokokisa promesse na ye lokola vrai citoyen na lancement ya misala ya désenclavement ya quartier Sola oyo kufa pratiquement depuis kala. Botala amemelaki bandeko na ye plus de 800 sacs mobimba oyo après kotondisa yango na mabele eyaki ko servir na kofongola passage ya venu oyo bozali komona déjà ekufaki kala po mai déjà etonda circulation ezalaki lisusu te. Na ngambu mususu alansaki pe ouverture ya venu oyo ya munene ekufa matiti ebotama pona koleka na venu oyo ezalaki nde problème kasi grâce ya honorable Lupapu bino moko botala ndenge misala esalemi kitoko pe diki oyo misala na yango esengele memaka mai na rivière Njili po eyeba kobimisa mai nyonso oyo etelema na quartier Sola yango nde esepelisaki bandeko na ye makasi na quartier Sola awa pe bamipesaki volontairement na misala na esengo ya 2 fois te. Babisa mwa bisa bo aye ko suwa biso boye. Bo aye ko bonisa biso boye. Ba funga mitema bo funga mitema mwana oyo papa bo funga mitema papa. Quelques heures après, botala musala ndenge évolué ki kitoko, ye moko gofre ya bana Kisenso alobaki boye.
oyo eza quartier na nga na botami na poli awa badifficulté nyonso bamama oyo bazalaka nango vraimen esalaka biso mpasi mai ekoki koya mai nji so etondi bazangaka esika kolala te napansaki te oyo eza mpe kote na ngai bamama oyo baza kote oyo bamama na ngai yango nabi te olie basala bacontour ya monene bamama bakomi mikolo bapa komi mikolo moye basala bacontour te parce que baveni nyonso ya koto ya se ebeba azwi initiative te nazongisa nao baveni ezongazonga epuis toya kotala likambo ya dik na bango nde mai ekotelaka bango tolite na bafond propre na nga moko na soutien te ke ONG epesi oni te nga moko na bonne volonté nazala nango nabi te naluka na ede bandeko na nga bazalaka koto oyo mpona mwa épanouissement quartier na biso. Évangéliste Claude Kabundu Alessa a préparé bongo Mobangue na veille de prière le 14 juillet 2023 au na stade de Martyrs. Pe azayi invité ba Congolais nyonso o bazali na mikakatano bakende po ba miracle ko salema na ndenge ya defoite. Bandeko botala kaka mwana wana ya 1 mois. Ndenga zolela sali une semaine mobimba zolela. Azolela na ndenga ke misisa na mongongo ekawuki. Bakende l'hôpital bakende kuta eloko evimbiye awa ne panzi eloko ngo libanga ezo sala mwana pasi batali eloko moya ko pasola ngo ezate bazo tala eloko ba bandela wapi ba docteur ba yebele ba entourer mwana balobi kao ezaka na biso to to so kende wapi papa na mama ba moni pasi ba tourner na mwana so ezate kana kati hôpital ngo papa pe asambela kate mo mala masanga batindi bango ba ya na prière pa na biso awa ba ye na mwana liboso to bondeli pona mwana eloko kokamwa ezake na kati ya délivrance na kati ya kosambela toye komona ke papa ya mwana oyo moninga na ye ya mobali bamelaka ne masanga amonika baboti mwana kitoko kaka ndi mwana yoki motema mabe botala na niveau ya motema mabe abeti ake kozwa libanga ya cimetière spirituellement aye kotia mwana na kati ya panzi nde mwana zolela mwana vimbi deja kotona kingo donc kotala mwana deux fois te bazola la te butu moi mwana zolela yango tanga mwana wana bayena yeto bondeli bandeko eloko esalemi eza nini eloko yango epasuki miracle akosakana te epasuki na panzi wana libanga batiaki mwana ya cimetière epasuki eke likolo na batufina ekwei na se libanga ebimi botala mwana wana 3 jours kaka ya pamba pota nyonso ekawuki mwana zongi normal pota nzamba kawisi pota kajomona to benga ke na chuluba kajomona wana pona kozonga koloba ke na minute oyo ndenge tozo sala campagne d'évangélisation tozo sala veiller na stade eza pona bato balemba bato bazana ba problème na ba difficulté bato bakoko ndima Seigneur Jésus comme sauveur et Seigneur mais ce qui pona Jésus te yango nde Jésus a télévision tozo ke na service pona ko bondela pona bato yango nde nazo benga bino na stade boya o balemba o baza chargé o baza na ba problème o baza na ba difficulté o baza na ba difficulté les cas au moins ezo simba te yeba ke main noire moko ezali donc les habitants spirituels to mosango en esprit zama pangola bino na bengi bino le 14 juillet boya na kati ya stade na veiller toko kutana toko sambela ensemble pona ko détruire ba œuvre satanique wana boza béni merci les évangélistes Claude Kabundu Alessa ou azali ministre de défense na gouvernement de Jésus-Christ zama pangola bino na sepeli makasi. Na page ya sport, boyeba que ba Léopard U20 au Bazali engagé bongo na tournoi ya Fache Coupe. Mokolo ya lobby dimanche na stade de Martyrs basalaki bongo première défaite na bango 3-4 liboso ya ba Gabonais U20 ezalaki pasi surtout que public bazalaki te na stade. Ba détail na commentaire signé Merveille Manza. Tournoi oyo ezosangisa ba joueur ya moins de 20 ans ya ba pays Afrique centrale. Fache Coupe boyeba ke ebandaki week-end dernier na stade de Martyrs kaka ndenge ezalaka prévu na Kinshasa, capitale ya République démocratique du Congo. Boyeba ke ouverture ya ba première journée esalemaki nde na match ya République démocratique du Congo na République. Bon, pona kobeta match oyo basalelaki ba préparatifs ebele. Totalement motivé, pe toutes les deux équipes esalaki ba effort nyonso pona kolakisa ndenge nini base preparaki kasi na 18e minute nde formation sportive ya Gabon
eyaki komarke bi ya liboso ya ouverture pe na 35e minute nde ba Léopard ya République démocratique du Congo eyaki koégaliser kasi na 35e minute penalty moko ezalaki en faveur ya ba Léopard nde esalaki ke ba marqué deuxième but na bango. 3 minutes après ba Gabonais ba sepelaki lisusu makasi po ba égalisaki pe premier mi-temps wana esukaki nde 2 buts partout. Na retour ya ba vestiaire match eyaki lisusu makasi koleka kasi na 55e minute nde Gabon ayaki komarke 3e but na ye pe 3 minutes après ba Léopard bayaki koégaliser kasi à quelques minutes kaka ya minute moko ya temps additionnel nde ba Gabonais bayaki komarke 4e but oyo eklotiraki match pe score esukaki nde 4-3 na faveur ya ba Gabonais. Kasi boyebake mardi 4 juillet oyo ezali koya ekozala nde ba deuxième journée ya ba match oyo ya tournoi ya Fachi Coupe nde ekobetama kaka kuna na Stade des Martyrs ndenge ezalaka prévu. Pe ba Léopard ya République démocratique du Congo bakobeta nde na République Centrafrique. Esengeli na ba Léopard ya RDC basala ba effort nyonso mpona koganye ba match oyo etikali po Congo ezela Fachi Coupe etikala awa na Kinshasa, capitale ya RDC. Boyete ekomi sikoyo tango bosekaka mingi na bandako po bozwaka ba leçon ya ndenge na ndenge grâce ya bulu yeke plus en mode 4G motuna ya mokona lelo euti en direct ya Angleterre epai ya petit frère propre Verdun Kengete analyste sportif moko aguerri motuna yango eloko eza nango te bulu yekende kindoki. Pio dit à poisson. La français La français poisson. Hein? Poisson. Piodi to liaka na piodi. Piodi na to liaka. Na français to benga ngoni. Piodi to liaka. C'est simplement poisson. Poisson. Piodi na français to benga ngoni. Piodi. Oh, poisson de mer. Poisson de mer. Ah. Piodi na français to benga ngoni. Piodi na français. C'est Thompson, là Thompson. Thompson. Ebi piodi. Ah na ebi Thompson. Thompson. C'est en français to benga ngoni. Poisson. Poisson. Ah. Poisson de mer. Obi piodi. Ce que ça biso piodi wana na français so ba benga ngoni. Piodi. Poisson. Poisson. Mais malwa pesa poisson. Pardon? Malwa, ils appellent poisson. Comment piodi ce qu'on a français to benga? Voilà, poisson la mer. Poisson la mer. Poisson la mer. Ça c'est l'original, parole du maître. Quand on connaît, on connaît. Et quand on ne connaît pas, on apprend. Parole du jeune maître, parole du jeune maître. Bouluyeke sekisaki bino mingi na bandaku bomoni ya ndenge liaki bakinoa na balabala kasi na ebisaka bino soki okutani na Bouluyeke. Zalaka prudent, zalaka pe surtout attentif na motuna po okweya na motambo te kasi Bouluyeke ya lelo mpiodi na français boyeba ke babengaka yango chinchard. Bouluyeke mpiodi na français babengaka yango chinchard. Soko bosani mitali yo mais biso toza na charge ya ko rappeler yo pe to ko sala yango po to signer contrat biso na bino po na libela Bouluyeke boyebi ke zali rubrique moko sans concurrent na Kinshasa, capitale ya République démocratique du Congo. Tokomi na suka pe ya édition ya mokona lelo. Merci na fidélité pe confiance na bino, surtout attention
particulière oyo bo accordaki na biso kasi botika to souhaiter joyeux anniversaire na mama moko pe na mwana na embala moko babota ma date moko Ostini Mafuta femme forte mwasi ya mbiji ye abotama moko na lelo le 3 juillet azali ko célébrer bougie na ye mosusu kasi to ebisa na bino que abotama nzela moko to date moko na mwana na ye Justini Dungusa Kiyenga. En tout cas ezali esengo makasi esengo mbala mibale botika ete na bandako bisika bozwami botombela ye kaka heureux anniversaire. Nzambe apambola bango, nzambe abakisela bango ebele, surtout bazali ko célébrer anniversaire mama na mwana mokolo moko. Nzambe apesa bango longévité, mama amona bakoko, mwana pe amona mama na etango akokoma koko, ezalaka toujours plaisir ya kosakana te, kimia ezala na bango pe bonheur elanda bango. Tala ndenge bazali mwasi kitoko na mwana na epe ya kitoko, esali plaisir ya trop. Joyeux anniversaire na Ostini Mafuta femme forte pe na mwana na ye Justini Dungusa Kiyenga. Tokomi complètement na suka bopesa merci na Jourdain Ndeko, vraiment na ya bumbu ya tongo wazaki na sima ya caméra yenda ebi secret ya caméra na ndenge ya défoité. Merci Pelisusu na merveille manza brassard ya Kanluka yende asimbaki édition kitoko, vraie femme forte penza. Kasi na montage bopesa merci mingi na Nathan Kashama pe na mwana moke oya simba bokonzi na ye chef ya mwana moke nani wana Isaac Mbadu yepe moto asimbaki alignement kitoko. Kasi clin d'œil na DG Valable Pierrot Eben de l'international Obianga Ouattara Uzebenkia. Tozali wana boulot et continue toujours. Yamatondo tokoloba lisusu te po vérité se yebana soki tosali kaka ndenge toyokanaki et osala bien. Boyete